Mbote balandi MDGD TV, mafuta ya sika kaka na cadre ya actualité, ndenge tomesana kopesa basango. Les amis, Nzambe amona papambolela ngai bino. Mwasi la grande dame kande bozoka mongongo, grippe ebeti to en période ya malili, mais cela n'empêche tosala mosala. Nzambe azobatela, santé eza malamu. Voilà, donc mpona bato ta mosusu bakoka mongongo mwa ndenge, comprenez. Bandeko, toye kopesa sango ya ba résultat provisoire kaka ndenge makambo ezolekela na mboka. Toyebi ke toza na baélection. Hier c'était le 20. Bato bakote mosusu bavotaki, kote mosusu bavotaki te. Tension ka nde toyebisaki bino eza mata kita. Vraiment, j'avais oublié otia message. Bon, bref, de toutes les façons tokozongaka na mama message wana, tokoyaka. Les amis, toyei kopesa barésultat provisoire oyo ebimi. Babenga yango nini? Banani bapublie yango? Cour constitutionnelle eyindi ye, parce que CENI bakoma na Cour constitutionnelle na ye. Nani oyo koma na bango? Banani? CENCO, pardon, yokaka CENI, CENCO. Basango mpe bakoma na oyo ya bango, bango mpe bapublie ya bango na ndenge na bango, bizarrement. Et pourtant babenga yango nini? Constitution ya mboka elobi eloko mosusu, département il faut publier barésultat mosusu. Bandeko, bolimbisa bino boyebi kaka Congo. Sans plus tarder, tozoleka na barésultat provisoire. Émission eza molai te, c'est juste 5 minutes mpo topublie barésultat et puis après bongo tokozonga lisusu nsima mpona kopesa basuite, parce qu'il s'agit de notre pays. Okoza indifférent na makambo ya Congo te, yaya, okoza indifférent te. Ata oza onga na États-Unis, onga na liaka hamburger, onga te, Congo ya mboka na yo. Tendance du soir, Nord Kivu, Tshisekedi 67%, Katumbi 20% et les autres 3%. Sud Kivu, Tshisekedi 80%, Katumbi 14%, autres 6. Grand Katanga, Tshisekedi 40%, Katumbi 58%, c'est tout à fait normal. Autres 2%. Grand Kasaï, Tshisekedi et 93%, c'est tout à fait normal. Moamai, Mukwantombolo, Mula, Mula, Kwasa Tenta. Et puis Katumbi 6%, autre 1%. Maniema, Tshisekedi 50%, Katumbi 48%, autre 2%. Équateur, Tshisekedi 74%, Katumbi 10%. Fayulu 4%, autre 2%. Bandundu, Tshisekedi 52%, Katumbi 21%, Fayulu 25%, autre 2%. Bakongo, Tshisekedi 65%, Katumbi 15%, Fayulu 18%, autre 2%. Et province orientale, Tshisekedi 64%, Katumbi 30%, autre 6%. Kinshasa, Tshisekedi 85%, Katumbi 1%, 11%. Bana Kisasa balela ye. Bana Mazembe balela. Autre 4%. Voisin, tension, ça va. Tension, ça va. Ba résultat yango, commentaire osala eza te. Moi, je vous avais dit l'autre fois, personnellement naomona na nga te candidat oyo akobattre Félix, parce que tomonaki na bacampagne awa partout, partout ezalaki bouger. C'est vrai, exception ezangaka te. Na koloba te ke na bamboka tout Tshisekedi azalaki alekaki à 100%, bamboka wana nyonso bakeyaki malamu. Nono, eza mpe na bisiko bawololaki ye, tokowanga nango te, mais majorité, 90 à 95% en tout cas, bayambaki mwana mboka moko ya ntombolo, mwana papa, mwana mama Marthe na wa Mulumba, de père et de mère. Motu tout aosupporte, motu tout alingi béton. Donc au provisoire déjà ezolakisa bino ndenge nini bapublication ekozala. Melama ya pio, ferme le cœur, Kongo obonga, Félix abongisa mboka. Donc vérité yango nayebi ke eoswa bato ebele, mais c'est ça. Tokomi na suka. Partagez, partagez, que Dieu vous bénisse. Merci, au revoir, bye. Votez Fatshi, votez Béton, votez Mwela. Votez Félix, votez Antoine, votez Tshilombo. Yo. F Soso, Lamuka, Sutuka, Nguluma, toyebisaki bino bokosangana mpo boluka botombola Fatshi, bokokuta ye libanda ti na kati, toujours be Béton. Mwana wa Tshisekedi wa Mulumba, mfumu wa ditunga dia Kongo. Président le plus gentil, le président le plus simple, apesa mama biso na pema oasepelisa peuple. Comment ne pas t'aimer? Comment ne pas te voter? Ah, Fatshi Béton, 5 mandats. Votons Fatshi, les amis, votons Fatshi. Votons Béton, le grand journaliste Songanzila. Votons Béton. Congolais, fongola misu. Nalobi fongola misu. Tozomona, tozomona te. Tozoyeba, tozoyeba te. Kanisa malamu. Prophétie ya Kimbangu. Changement na 5e président. Ozomona misala. Natuni banda Congo ebanda. Maternité gratuit. Enseignement gratuit. Yosi oyoka boye. Yosi omona makambo ya boye. Fongola miso. Kolanda basorodiongo te. Bazopola, bazondima te. Ah, Fatshi umela. Fatshi umela. Oleki bango. Tala mboka ndenge ezobonga. Kongo ekomi poto. Kongo ezobonga bandeko. Kala te Allemagne d'Afrique. Ah, Fatshi umela. Allez tous, béton na béton. Béton na béton. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Nayoki te béton na béton. Béton na béton. Yanga makasi. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Akoma mwelo. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Kinshasa. Équateur. Grand Kasaï. Ituri. Katanga. Sankuru. Bandundu. Congo Central. Lomami. Kivu. Mongali. Bakongo. Mai-Ndombe. Béton na béton. Béton na béton. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Béton na béton. Béton na béton. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Ça, c'est la voix de coach la grande. Diaspora UK. Béton Oumela.